Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 peuple de Dieu. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure que vous vous trouvez là où vous êtes. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimés, tout d'abord, je m'excuse pour ce retard. Je devrais normalement commencer depuis 17h, quelque chose comme ça, mais compte tenu ya réalité, nde sali que tukokutana suna tango nazaki na choix parce que je vous avais promis que nakobanda kosala ba direct oyo jeudi, vendredi, samedi, mais toyeko se retrouver tokomi dimanche na ba air surtout ya Congo po ba mingi naza na bango baza ya Congo. En tout cas, bolimbisi moke eza ba réalité moko na manque ya expérience ya ba direct oyo nde sali ke na maîtriser nanu ba air te na osepela mingi bokomelaka ngai ba air nini oyo bo préféré tokutanaka mingi jeudi, vendredi, samedi na direct po topartage ba air oyo ekose correspondre na plusieurs personnes yango na retenir yango mpona kokutanaka na direct. En fait, napensaki bino na ba prière nabondelaki mpona air oyo tokokutana soso lelo parce que tosilisaki séance na biso te ya mokolo ya vendredi yango toyeko achever yango lelo. Pour commencer, je vais essayer un peu de revenir un petit peu en arrière pour faire un petit, comment disons, la révision de ce qu'on avait vu dernièrement, pour faire comprendre à ceux qui n'étaient pas hier, de comprendre l'idée de ce qu'on va parler aujourd'hui. Hier, on disait que événement moko ezoya. Pour le moment, événement dans le monde ezali physiquement coronavirus. Coronavirus ezali maladie moko eye na nzela virus oyo babengi corona. Maladie yango ezoderange makasi na mokili certainement. Bamboka nyonso te eza bouge, vie ya bato eza modifie, façon bato bavivaka eza lisusu ndenge ezalaka te comme d'habitude. Alors bato baza na bainquiétude pendant que mokili bazali agité bazoluka solution nini bakoki kozwa solution nini bakoki kosala mpona komaintenir paix et sûreté. Mais laisse-moi vous dire, pendant que le monde cherche la paix dans les spiritualités, dans les spirituels, makambo ezosali. Je voulais vous révéler quelque chose qui est dans mon cœur. Mais on va commencer petit à petit pour essayer de faire comprendre aux autres qui n'étaient pas hier avec nous quand on faisait les directs. En bref, hier, on avait parlé sur la vision de Daniel. Et pendant que Daniel avait fini de recevoir la vision, Nzambe ayaki kosola na ye mpona koluka koyebisa ye makambo ezalaki na lision na makambo oyo amonaki na vision. Daniel akomprenaki yango te, soki olingi kozwa yango omona yango ezali na Daniel 12. Daniel chapitre 12, kobanda yango na verset 7, 8, 9 tina 12 même. Omona esika Daniel Nzambe azoyebisa makambo wana, Nzambe asololi na Daniel ti asilisi, Daniel afandi alabi, oh Seigneur, j'ai entendu, mais je n'ai pas compris. Nzambe ayebisaki alobi, va Daniel, car cette parole seront tenues, scellées et secrètes jusqu'au temps de la fin. Ma question était, pourquoi seulement au temps de la fin? Alors que la fin ezalaki si loin que période oyo Daniel azalaki kozwa message wana. Daniel akufaki atikalaki komona révélation ya makambo wana te. Mais bayebisaki kaka na suka yango babi, plusieurs liront et la connaissance augmentera.
ils seront blanchis, épirés. Bamessage ya kitoko yaki na nsima ya bato barecevoir makambo wana babombelaki Daniel. Et après toyaki komona na Apocalypse 10 chapitre 4 Nzambe ayaki kopona Jean amonisa ye makambo nini oyo falaki ese passe na oyo epasaki déjà avant ye abotama. C'est-à-dire Nzambe asepelaki amonisa Jean début de la création jusqu'à la fin du monde. Jean azwaki grâce wana, Jean koti na kati ya mystère. Le temps Jean kokota na kati ya mystère, amoni makambo ya sorte nyonso tu, amoni makambo ya kitoko, amoni makambo na ya mabe makasi. Parmi makambo Jean amonaki oyo epesaki Jean pasi mingi ezalaki plan ya rédemption. Tozosambela bareligieux ebotami ebele, badoctrine ebotami ebele, makambo ebotami ebele, me biso nyonso tu tozomona na moto aza na part na ye ya Nzambe ya vrai. Kozonga mwa moke na nsima nafongoli parenthèse moko ya moke na ntango ya Jésus Christ na chair, baye koyebisa Jésus Christ na mwana mwasi moko ayebisi alobi meno bino bajuif bolobaka sali euta epai ya bajuif, me biso basamaritain bakoko na biso bayebisaki biso kosambela solo eza likolo ya ngomba oyo, parce qu'il y avait toute une histoire likolo ya ngomba oyo wana bazali koadore Nzambe azalaki mpe koexauce bango. Jésus Christ aye abandi nanu kondima nanu action ya bajuif, abe oui, il est vrai que le salut vient des juifs, mais vous adorez ce que vous ne connaissez pas. L'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Tokomituna sikoyo bajuif babi kosambela eza na Jérusalem, basamaritain babi kosambela eza likolo ya ngomba. Jésus aye atelemi abi oui, il est vrai que le salut vient des juifs, mais vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Après aboyi na Jérusalem, aboyi na ngomba, abakisi abi les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Nakangi parenthèse, bon retenir les vrais adorateurs en esprit et en vérité. Toyekozonga na Jean, tosokaki na Jean aleli amoni eloko nini akosala te. Pourquoi alelaki? Parce que baya koyebisa ye na bapaka balobi moto moko te atrouvé digne ya ko ouvrir la livre pour rompre les sceaux. Na image nyonso balakisaki Jean, interprétation na yango evandaki na kati ya livre wana mpo bato bazwa compréhension ya solo, bazwa kosambela ya solo oyo Nzambe abongisi na temps ya fin. Mais lokola ye mpe akufaki nanu te, plan ya rédemption mpo bato babika na makambo etali lola eza na kati ya livre wana. Jean bandaki kolela. Pourquoi Jean alelaki? Ezalaki parce que azalaki na bainquiétude asambela lolenge oyoyo ya malamu te. Ozwa na yo baexaucement ya badon, ozwa baaccomplissement bamiracle, mais osambela oyo oyebi te. Jean bandaki kolela, falaki secret wana ezala dévoilé, bato basala mosala ya kosambela ekende perte te. Pendant qu'azali kolela bayebisi non, Jean arrête de pleurer. Voici le lion de la tribu de Juda a vaincu pour ouvrir les livres et à rompre les sceaux. Nde nalobaki Jean ntango balobaki amonaki lion wana te, amonaki agneau nde ayaki na livre wana azalaki na makoki. Eloko wana ekosalama vice versa na fin. Lion wana oyo bayebisaki ye ezalaki lion oyo azalaki na loi, oyo Nzambe le grand Jéhovah apesaki mibeko
soki ose justifie te par rapport à mibeko wana yo oza na grâce te liboso ya nzambe ntango baluki atrouve amoni agneau wana alakisaki grâce oyo tozwi à travers jésus christ agneau wana na oyebisa bino bandeko na nga na moment oyo toloba boye toza toujours na époque ya agneau wana mais agneau wana temps na ye bandi kosila etikali na temps ya prolongation ya patience ya nzambe c'est-à-dire quoi na temps ya fin agneau wana akoretourne na lion tokoavance nango sikoyo tobandi kokota na journal lelo tosukaki jour wana na parti wana agneau wana akoretourne lion oyo babelelaki ye voici le lion de la tribu de Juda a vaincu pour ouvrir les livres et à rompre les sceaux ye atourne amoni agneau azwi livre na maboko ya agneau livre yango ntango azwaki nde yango ebombaki bamystère nyonso to wana alingi abanda sikoyo kokoma yango bayebisi balobi kote wana ya bamystère ya livre wana kake 7 kake ebetaki 7 kake wana ntango ebetaki eyokisi bavoi oyo Daniel akomprenaki te aloba ekolo makambo oyo kosuka ndenge bayebisaki eva Daniel car cette parole seront tenir secret et scellé jusqu'au temps de la fin Jean la vie Jean alingi akoma yango kake mosusu ebeti na bimisi son yebisi obi Jean celle qu'on dit les 7 tonnerres ne l'écrit pas mais au jour de la voix du 7e ange les mystères de Dieu s'accompliront comme a dit le prophète Daniel nga nafandaki na mituni bakestion nga na bi Daniel bapekisaki ye Jean bapekisi ye bayebisi ye ekokokisama ndenge ekomamaki epa Daniel nde elobamaki epa Daniel sikoyo lelo toye nalakaki nalobaki ke événement moko ezoya ya monene à partir ya mai na juin événement nini ezoya tokozwa baséance mosusu parce que makambo yango eza mpena eza profond eza tellement vaste il faut tokende yango petit à petit mais objectif na biso ezalaki to atteindre eloko ezolinga esalama après oyo distraction ya coronavirus ezwi bato likambo yango nini eza koya na kati ya bakake 7 wana ebetaki oyo Jean nga koma babisaki bomba 7e ange nde ntango aoya mystère wana ekosaccomplir ezalaki na baprofesie wana oyo esakolama ebele bakwaya bao baza distrait bolongola distraction il ne faut pas to vivre na distraction to vivre ndenge to vivre kande wana il faut to vivre à base de promesses nini elobamaki nini esalami nini il faut esalema etikali nini il y aura aussi une séance oyo nakolobela ndenge nini nzambe afandaki azwi makanisi na ye ya koconcevoir mokili ya kosala tout oyo asalaki ntina ndenge mokili ezochange baetape ntina etape oyo tokomi lelo ntina place ekokende kosila ti odela ya place mokili ekosila comme ça moto na moto akoyeba nini oyo ifo esalema nini ozala so na baleson di te okoyeba exactement na kati wana ba 7 kake wana ebombaki promesse wana 7e ange ayaki afongoli yango na kati ya kofongola wana bapromese wana ebimi na kati ya bapromese wana ezake nini so na bino akende nango nyonso to ekozwa tembele mais en fait nzambe ndenge asalaki mokili ndenge ezokoavance ekosalaki jésus christ aye mokili elekaki na masumu mingi nzambe abeti mokili na mai na noe abeti parti ya sodome e gomore asali nyonso akosala me ezalaki na bapromese nzambe aregetaki ti mpo na nini asalaki moto à cause ya masumu à cause ya makambo ya satan ekotya desordre na mokili eya kosala ke nzambe apesi bapromese na ye nde makambo kolekela aveugle israel miso israel a reconnaître messie oyo batindaki abikisa ye te mpo israel ebebisaka makambo depuis baprofete na bango bajeremi bazwaka bilakeli mabe ti bakenda na baegypte bakenda kolibere bango na baegypte basala makambo ya ndenge na ndenge batindela bango mesia na bango akende kobikisa bango mpona 7 ans aopese bango 7 ans bakroire babiki bango bakroire batikelaki ye tante ate ya bango pendant 7 ans babomaki ye na 3 ans et demi
Alors na 3 ans et demi wana babomaki Jésus-Christ bango bajuif chrono na bango esaretaki jour oyo babomaki ye 3 ans et demi asalaki ministère na ye kaka pendant 3 ans et demi babomi ye babaki ye na croix ntango bango babaki ye na croix chrono na bango esarete nzambe atindi apôtre Paul aye na grâce wana le lion wana de la tribu de Juda nde abaloki ayepa na biso agneau de Dieu immolé okosambela nzambe de toutes les façons okosala tout avec le nom de Dieu okosala mpe payen nzambe aopeso badon tout wana tobénéficie nango na temps oyo nini kolanda lisusu naokenda mwa rapide mpo nazongela makambo oyo ezosalema na me awa mposo naleki yango nde nakozongela sikoyo makambo oyo totia sujet na biso totikaki 3 ans et demi wana bango loko ekatani ezongi mpa na biso eya na dele ya mikolo te me dele nango eza kaka bapromese yango eza nini landa place oyo sikoyo attentivement na mokanda ya Matthieu chapitre 24 verset 3 nasololaki na ndeko moko aza mokolo aza mpe na papa ndeko wana aza nano na baconfusion na ye ezali sur Jésus-Christ qui est réellement Jésus-Christ tant tomeka kosola na ye mokie makambo yango ekotaki sujet na ngai nalobela sikoyo nde epesi ngai na atire attention na ngai nini elekaki place wana ndeko mosusu ayebisi ngai alobi mon frère en tout cas moto moko ayebi mokolo Yesu akoya aza te ni ata piye moko ayebi te ka tata ye moko ngai nabi oui mon frère oza na raison me ngai nakoyebisa yo jour na heure nde eyebani te me période soki mpo olingi ane okoki mpe koyeba yango kitano kaka motema nayebi ke mingi place oyo balingi bazwa mwa mobulu me boyeba yango makambo oyo eza ya biso toza na temps fin tokosala erreur te parce que bamystère oyo ezali caché eza déjà révélé alors pendant que grâce ezongi mpa banation oyo Jésus-Christ bapromese nakolobisa bino mpe bapromese yango bien ke te eza moke minute esekomi mwa mosika bapromese nyonso esi elandani parce que Jésus-Christ bayaki na Matthieu 24 chapitre 3 batuni ye bayebisi ye babi maître makambo yango ekozala ndenge nini et quel sera le jour de ton avènement et de la fin du monde. Jésus-Christ apesa la réponse il y a tous les trois mais bato batia attention place wana te or eza 3 questions babi quand cela sera-t-il 1 et quel sera le jour de ton avènement 2 et de la fin du monde 3 bato batikali distrait place wana bakangami kaka na jour na heure mpona réponse oyo nano ya liboso Jésus-Christ apesaki mpona quand cela sera-t-il mais quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde place wana bato batikali distrait yo moto ozwi ngolo sikoyo tosola ngo awa nabondeli bino live oyo video oyo bopartage yango bobenga bandeko baya bakota na kati ya groupe tokosola makambo eza ebele naoloba ngo na susi intérêt moko te intérêt ata moko te mpo na nga mais intérêt ezali oyo nga nazwi grâce wana nasola ngo mpe na bato base prépare alors ntango ekosalema ke Jésus-Christ bapromese nyonso esili nazoyebisa bino mpe makambo ya Matthieu 24 wana naokenda mwa rapide mpo boyeba deja ke eloko nini ezoya eloko nini etikali ekosalema ndeni apres tokozonga sikoyo tosola makambo ya ba Matthieu 24 wana Jésus-Christ ntango akoya elingi olakisa ke aye mpo azonga na forme ya lion de la tribu de Juda
grâce wana oyo ekatanaki mpona bajuif mpona israel ezongela bango mpona 3 ans et demi na bango etikalaki me ekozongela bango ndeni jésus christ azoya mpona enlèvement tokosola yango mpe lisusu comment se fera l'enlèvement ntango akonetola bachrétien oyo babengi bango épouse nde kosala ke baépouse na ye bakokende 3 ans et demi na fete ya noce na likolo pendant 3 ans et demi wana esprit ya Eli na Moïse okende oteya bajuif bao bakotikala barate enlèvement wana bokovivre makambo ezobanda deja na mai na juin awa e makambo yango ezobanda na gentillesse antichrist aobanda mosala na ye eza début ya fruit na ye me ezala lokola ndeti eza eloko te akota inoffensive me ayebi objectif na yebi bit place aokende okoma kosambela oyo bomona lelo bomoni na lelo te bondimelanga bandeko na ngai ekozala très compliqué wana komi na bino place wana alors nde kosalema ke jésus christ ntango bajuif wana baorécupere bango bake basangani complication ekomi na mokili jésus christ akoya kozonga na basantu wana mataki na bango nde ye kobakisa bitumba mosusu ya misato ya mokili mobimba apres bitumba wana ekozala bitumba mosusu eleki yango eza na nkombo ya Gog et Magog yango nde opovoke jugement trône blanche mpona baoyo bakomata enlèvement wana 3 ans et demi bango baosamba te baotikala kosambisa bango ata mokolo moko te me bango nde baokita na jésus christ baoya kosambisa yango wana de grâce nabombeli bino nabondeli biso torate enlèvement te prochainement lisusu tokosolola ndenge nini nani akoki kozala enlevé des fois bateyaka biso boya epai yesu boya epai yesu bokobika bato baye mais des fois bayebisaka bato pe te ndenge nini ya kokota epai yesu tokosola yango eza na ordre nango mobimba mpona kokota epai yesu so osali desordre ozwa saint esprit te il faut ke na ordre wana ordre eza bien établi depuis na saint testament ti na nouveau testament tokosola yango ti moto a recevoir saint esprit so recevoir saint esprit ekopermettre yo nde obendana na ye jésus ke soko aye saint esprit moto akosalaka yo koma place ye azali mpo bokende alors na kati ya Matthieu chapitre 24 verset 3 jésus christ abandi koexplike makambo wana nyonso tu afongoli makambo ya 7 chandelier afongoli mystère ya 7 kake wana me alobi yango sous forme ya basymbole lisusu apesi basigne mpona makambo ya jour ya avènement na ye alobi totala israel so okoti na mozindo nango ke ye okomona ke israel parce que prophétie wana euta depuis na daniel nake na bino mbala moko na révélation nango mais soko ozwi détail nango bandi kotanga daniel 12 oyo kozonga oyo kotala lisusu ntina apocalypse wana ntango ozonga na Matthieu 24 wana okozwa conclusion oyo na oyebisa bino jésus christ aye ayebisi bango botala israel azongisi bango na mambo ya daniel elingi oloba nini les jours où vous verrez l'abomination de la dévastation établie dans les lieux saints, que celui qui lit fasse attention. Eza nini temple ya Salomo oyo badedikasaka yango nzambe akita badétruisa yango basala yango mosquée ya Omar babisi que celui qui lit fasse attention. Na moment oyo tosolola Israël aza déjà rassemblé basi bazonga na mboka na bango Amérique arekoneta bango lokola nation baza na drapeau na bango baza na monnaie na bango baza na tout ya bango moko eza mpe ka baprophétie wana eloko ka etikali barécupere nini ya Omar wana bazongisa temple wana oyo badétruisaki fin
babandaki déjà kosala baprojet nango. Na minute oyo toloba boye na prophétie wana ntango tolobaki ke ntango enlèvement kosalema batribulation ekobanda. Tribulation wana ekosalema nini? Ekosalema a partir ya baeglize ya mokili mobimba bakosangana, bakoassocie autorité ya l'État, baprésident bakokota na kati ya baassociation wana, bakozwa bamesure moko, bamesure wana ekopermettre te bareligion ya christianisme ezala ma à l'aise ndenge ezalaka. Alors bokobundana na baprésident na bino na bamboka na bino esika bozwami. Ye asali déjà organisation na ye nie agitation mokili oyo bomona oyo bakorona oyo banani oyo bakobakisama na nsima wana nyonso tu, ye akosala organisation na ye ekomaîtrise oyo tu. Akobanda kosala lokwa kotelemela makambo wana akozwa soro na ye. Nalandaki bavideo mosusu eza na bakonzi mosusu ya baeurope tout ça basi balobango déjà babiki no organisation wana soki esalami moto akotelemela yango ye nde moto amabe na mokili. Soki olingi omona yango kende na internet ata na YouTube beta pape nouvel ordre, okomona version pasteur moko atia yango na français mais ezokoma toujours ndenge baza kokoma yango, ekolandana na version originale oyo ye moko pape azoloba yango na latin. Apesi pa date ya le 14 mai asi asali yango le 14 mai, soki bamodifie date te le 14 mai ekozala nde date oyo bato babanda kokende kosinye yango alobi ke ozala na pacte yango nde ezosalama sikoyo. Eza fruit ya bamakambo bakobongisa mpona mokili. Alors pendant ke tomona basini wana prophétie bandaki koloba ke non babiloko wana ntango tozomona yango nde ezolakisa kobendama ya Jésus. Yango nga na ye sikoyo avant eloko yango ebanda na banda kopesa deja bato bazwa position oyo deja bandimela nzambe bokontinue kotenir lisusu position. Soki ozalaki na mwa aventure tika eza lokola baaventure ke yesu azoya elobama mingi mais oyo ata oyo tokomi eza différent. Ndimela yango ekozala surprise epuis soki esalami c'est fini. Eloko esalaka moto andimela liloba abongola motema ekozala su te parce que eyobongwana deja anio wana okoma lion akei siko po akende kolibere bana ya Israel. Biso c'est fini wana okoma na Apocalypse 22:16 place ebandi koloba non que celui qui se suit encore, que celui qui se sanctifie encore. Wana c'est fini. Lobi tema toloba jeudi ekoya na ozonga mpona ya kosola na bandeko ndenge nini kosala mpona kokota na Yesu Christ, ndenge nini kodemere mpona korecevoir Saint-Esprit et qu'est-ce qu'il faut pour retenir la foi jusqu'à ce que Jésus akoya. Mpona lelo tosoki na awa namoni minute eleki deja ebele boexcuse nga mpona retard na osala effort prochainement na bandango na air moko ya bien. Partager vidéo, inviter bami bakota na groupe. Nzambe akopambola yo mingi. Pour le reste, que le Seigneur vous bénisse. Shalom. Bye.